Bonjour Balandinanga ya Chronique Dinet TV, place Masolo ya bien ezalaka. Titre déjà botangi. Nzokande makambo ezalaka nango ndenge mususu. Fali amure ya Didi Stone. Didi Stone mwana ya Koffi Olomide. Nzokande Fali azai kolinga ye. Yango Koffi chaque jour azai koloba. Pourquoi mwana nanga oyo na leisa ye? Moi, je suis sombé la passeport pour Fali Poupa. A bloqué Ngaï. Moi, je suis payé sa vie. A bloqué. Koffi a dit pourquoi. Nzo kande Fali moko a yebi bien. Soki kaka esali ke basololi. Koffi a koya koutou na ye makambouana. Puisque moi, je suis déjà fonda Fali Poupa pa papa na ye. Koffi a l'omide. Na pesi na nobino tout bambote. Bande konangai de partout dans le monde. Bozala na France, Belgique, Allemagne, Suisse, pays Scandinave, Canada, wande kolobate. Bana Vancouver, Alberta, Edmonton, na ba Calgary, bino tout bana Newfoundland, ba Saskatchewan, kuna ba Ottawa, ba Toronto, ba Québec, bino tout. Ba Montréal na pesi bino bambote ya tout. Ndenge na lobaka. Inosbi azana boule koleka Fali grabuliste comment mutu lokola Fali mutu ayebi ke Koffi vient na ye akiko kende ko sala salité ya boye stabilité o Inosbi azana ngona foyer Fali komekate e na ibisa kabino ke Fali azala ka stabilité na foyer makambu ya boye ba scandale oyo ebimaki pona nana ketchup na nikimenga. Bomonaki, boyokaki, bozo continue pe koyoka. Abus sexuel ya Fali Poupa na Brazzaville. Kaka ye. Na kapasite ba désordre oye Fali aza kosala na monde ya musique. Akende kolukisa lisusu kosalir pe kombo ya mwana oyo Didi Stone azo mema drapeau ya Congo musika. Aza ko représenter Congo na ba tapis rouge belé na monde mais au moins na mutu na banga na bisa kabino toujours bandi Fali Poupa aza ko kende ko linga mwana wana mwana o deja Koffi atangisa fierté ya Koffi nde mwana wana Koffi aza na bana ebele oui mais fierté na ye eza ko mona mwana wana aza ko réussir aza na étoile aza lokola papa na ye ye pe aza star. Mais Fali azan alingia détruire vie na ye, vie ya mwana wana. Puisque soye Fali alingie, Fali azan na mwasi na ndako, likangu na ye anana ketchup azan na ndako. O ba ivoire babenga kachiza, azan na ndako. Sika kosala na Didi Stone nini? Akosala na Didi Stone nini soki yaza deja na basi na ndako. Azo kende kulinga ye, pourquoi? Objectif na ye eza nini? Fali otonda kate. Niki menga tike la yo nana ketchup. A part nana ketchup, ozo ko kokate, ozo kende ko lingalinga basi libanda. Ti ba bisexuel bimi na niveau ya Brazzaville. Ozo tonda kaka te. Me mwana oyu, azana kapasite ya kobenga yo yaya. Mwana oyu ako benga yo kutu papa, paske oza mukolo parapona. Oza kara 5 ans na mwana, soki ya ba 25 ans, boza na ekari daje mulai. Oza lokola papa na ye. Ozo kende kolinga ye. Kaka kukoti sa désordre na famille ya batu. Fali yo kaniseke mwana wana penza kolinga yo. Ufandi buweke mwana wana andima. Koza la likangu ya nana ketchup. Mwana wana Didi Stone. Ata yo moko Fali. Fali yo koza la nambongo meoza charmante. Oko kisi jame kosharmante mwana wana. Te. Oke ndependa Koffi asala yo nini. Koffi a laissé yo, a pesa yo ba passeport, a foute lo ba avion, ba hotel, a pesa na ba nzembu, andima komi kitisa, kosa la featuring na yo. Menyo so wano zomo na pamba, olingila ko detruire ye. A part sa, o tso tinda na batu na yo o ba lobelaka, to yebi ba o ba lobelaka na réseaux sociaux. Plus de 70% ba tu ba lobaka na ba réseaux sociaux, ba chroniqueur, na ba youtuber, baza batu ya Fali Poupa. Bango nyo subaza ko s'acharner contre Koffi Olomide. Bazo lingate likambo esalema ya Koffi. Bako yaka kana batu oyo bako s'acharger
contre personne à ino ya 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 kofiolomide. Tout ça c'est pour na koina ko jaloux bino bozolo ba kofia za jaloux ya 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 ya, ya fali na ndenge na likamboni ni nanu position ni neto kolobake fali kofiolomide za jaloux ya fali e banda boni na likamboni fali aza akotika la jamais koza la patron ya kofi mais vina emo bimba koyeba ki azalaki mwana musala ya Kofi Olomide. Kofi a pesa et tout. Kofi a lalisa en andaku. A foute lepe bandaku. A tinda ye. Soki lelo fali aza fali. Se grâce à Kofi Olomide. Bino bobo lobe laka fali. Pona ko sepe saka ka ba wario. Boba ndaka pe ko lo baka ba verite. Ba, ezana ba wario a siko ba ebita mousu masolote. Ifo ba eba kake. Kofi mouto a sala fali ipupa. Kofi mouto a pesa fali vi. Soki ce qui kofite to ye tongaki to ye ba pe falite tamu sozaki tamu akoma ne coopera na bakama komoko boy mais grâce à Kofi Olomide fali qui était venu na quartier la tele ko la danseur mais Kofi Olomide a transformé ye de danseur à chanteur ba to ba pesa ki chance te mais lelo so ki fala zo yemba c'est grâce à Kofi Olomide mais mutu wana nde boza ko lobaza jaloux mutu wana nde boza ko lobaza ingrat mutu wana nde boza ko lobaza bloqué est-ce que boza si bo kokoka ko bloqué penza Kofi Olomide bo bloqué ye bo bloqué na likambonini na makambonini na position nini na force nini Kofi azana charisme azana charme azana na nini na autorité moko boye ya niveau ya ba président ya ba république et sika Kofi ale kaka ba tulokola ba fali ba koyate faso ba lobela ka Kofi na Afrique mais a deux fois te mais nous tulokola fali pou pa telema ki alinga ka yende ya koma place ya nani ya Kofi ce Kofi azan nzambe ndeto ba fali pou bazane ti satana ze ko alingaki akoma place na ye alingi yepe ba kumi sa ye lokola Kofi Olomide mais aussi mbate puisque Kofi azana aura ya charme azana aura ya ki leader azape na banzembo ya danger azape mutu oyo nanu azaka comique Kofi Olomide wana mais po ozoko ka ko détruire ye na niveau ba media oyo otsomba ofuta futa batu ba détruire ko Kofi Olomide injulukable Oluki si ma mwae nyo sa ko dejul fa Kofi Olomide zo kokate. Olingi kokende ko meka mwana na ye. Oke ko meka mwana. Paske oebi ke wana se la ou repose le kere a mupa o kote bana na ye. Yende fie sheri, afa sheri a Kofi Olomide. Olingi kokende ko dejul. Atake mutu normal. Ozana basi nandaku. Oke ko sala nini. Suna mutu oyo. Oyebi batu nyoso baebi ki yaza neti leki na yo, mwana na yo, bofanda ndaku moko, atinda yo pe, ozaki mwana bitinda ya Didi Stone, ayemu madone. Metol tala lelo, mankima ya respect, manki ya sagesse, manki ya reflexion, ozo kende kosala koleka ba plase moko ba leka kate, ozo linga komekesika mameka kate, lelo Kofi atike la yo, alobake o blokaye ayebi pete pourquoi mukolo ko linga ko débloquer yo moko ko débloquer apesa yo liberté ko finga ye apesa yo liberté ko loba mane ba n'importe quoi a répondre kana ye yote azo sala makambu na ye azo sala vie na ye wana azako alakiso attitude ya kimukolo oza mwana muke oza neti mwana na ye propre mwaye asala komba na yo ezate yo za kubundisa ye oza ko sala mwaye nyoso bundisa ye. Ozo lukisa ba danseze nyoso ya kala. Po ba koti sa Kofi Olomide na mbri. Me Kofi aza ko repondre yote. Puisque ebi koza mwana muke. Onano kolite. Mukolo koma na dimasyo ya Kofi Olomide. Mukolo koma na kilo ya ino ya inosbi. Ete ya Kofi Olomide. Oko koprande sika. Koma ko akirir sagesse. Pe koza la na intelligence ya ko jere makambo. Kofi asala tro na miziki. Ata bo sali nini bawaru. Ata bo sali nini. Bo koka jamais ko change karriere, positionnement ya Kofi Olomide na miziki pe na histoire ya miziki Afrique. Eza impossible. Puisque makambo Kofi asala, fali okotika la jamais ko sala yango. Paske na karriere na ya 15 ans ya karriere solo, ozo koka ko dekolete. Mais Kofi Olomide depuis carrière na ebandaki ti lelo
azako se régénir de temps à temps de ozomone na bana miki azako se régénir yoka nzembo lokole lengi ya mbongo yena inosbi every ayebi ko ayebi ko s'adapter na situation nyoso mutu ya bosika okokaye génération alelo ezosenga makambo ya sika me yo mutu ya sika ozoko ka makambo kilelo te ozoko ka makambo kilelo te ndio kende ko meka penda ko meka nzoto na mutu lokola ko fulo mide batu kombi babanga musicieni na banga ka kufilo mide mutu musicieni na banga ka kufilo mide te atombola musapi batu tu babanga kaye yango ezako lakisa force na ye force ya kufilo mide bo pese mo respect na ye bande konango ya bawari obulobela ka kufali pupa babino obu bafuta bino deja pona kufinga ka kufi bo pese pe respect ne fiske ya kozala grand ya kozala papa ya fali pupa Bope sa ye respect, ne fiske ya ko bimisa fali pupa na miso ya batu. Se grâce ya lui, nde bino boza ko yeba fali pupa. Grâce ya lui, nde bo yebi ke fali pupa pe azalaki. Bope sa boza la pen esprit ya discernement, esprit ya ko reconnaître mutu, ba valer na ye. Fali certes, aza ayebi ko yemba, aza danseur, mais niveau ya kofi olomi dete. Aza kutuna inkari ya Koffi Olomide te. Ye aza adversaire ya Inosbi. Fali son adversaire direct se Inosbi. Inosbi pe ifwa ye baka adversaire na ye direct se Fali ipopa. Po etre. On ne peut pas se voiler la face. Na kilelo, komide si ka fere na héritier. So kote rumba eza héritier na Fali ipopa. Kote iriben eza Fali na Inosbi. Ba réalité yango wana. Et puis kusika mutu aza ko chapoter bango tout vient na bango leader na bango mutu asala trop na musique ya Congo légende ya munene incontestable incontournable eza les goats Koffi Olomide Mire à lamentation Donald Trump Agbab vient na biso na ba combo ebele en tout cas na ko sukela nga na lobaka mingi te awa tout dans la place à colobara la vérité ou à colinga vérité à tikali ou à coste plan à vérité te aïe bandinga kosala zangamutu na bino Gilmas.